Bonjour Madame Béni. Bonjour Papa Vérité. Oui Madame Béni, vous êtes sur Congolais Télévision, plus de 100 000 abonnés, vous êtes scotché, branché, et vous êtes en train de la Congolais Télévision. Vous êtes en train de vous faire un peu de temps de la Congolais Télévision, vous êtes en train plus de 100 000 followers, vous êtes branché dans le moment où vous êtes en train de vous faire un peu de temps de la République démocratique du Congo, ou comme vous êtes dans mon cadre de passé du Congo, vous avez même passé au Yimbo Kaka, actualité où c'est passé dans le cadre de la République démocratique du Congo. Et puis, mon amour, ce que vous présentez, le Yimbo Kaka, mon amour. Bonjour, Mbote Labino Nyonso, Oyo Bozo Landabiso, et Pai Nyonso Bozali, Rai Wabino, Maman Beni, Neze, Yorubi Rose, Naza Moko, Naba Maman Utu. Naza parmi ba responsable ya association na biso ya ba maman auto maman auto comment ba wande bo ba yezi ke bien temps kala wana ba yezi ba nirangongo deweza kami ba côté ya ba wande te maman ah heureusement au souligner wana ba côté ya ba wande o ya koloba ezak toza la frontière entre Rwanda na Congo. Okay. Donc tant que mondele akati mboka akati ba dessiner moni kitoko ndenge ba sala dessin ya mboka na biso carte géographique na biso ba limite ndenge ba kata bokomona eza lokola oyo na Congo Brazzaville toza mai nde kaboli biso me kuna eza terre eza lokola lupango ba cheka kamir na ko pesa exemple lokola mur de Berlin. Mais à biso batia mire te donc za la ka soko komi place balobi na yo awa Congo kuna Rwanda. C'est la bilite za ile komoko. Na ndenge ya kala. Tango Afrique za la ka Afrique. Donc esika Congo za la ka te. Kutu. À l'époque du roi belge, il était le souverain ya nyonso wana. Eza la Burundi, eza la Rwanda, eza la Uganda. Mais à un moment donné, mon ami commis monnaie ma case, né à Sedaki, parce que Kalabaza ko benga Rwanda une de province ya Congo, ezalaka province na Congo. Alors tant que mon délai akati, né à bengi baninga na ye mususu, ba coloniser kuna à céder yango. Donc c'est des parties d'ambou ya Rwanda, Burundi. Merci beaucoup, Maman Béni, Nyeze. Vraiment. Tu peux te demander si vous avez dit que vous avez ressortissant, il y a la province, il y a l'Est de la République du Congo. Il y a beaucoup de questions, mingi, situation est pour l'instant, nous avons dit que l'Est de la République du Congo, mais tout jour au jour, ça fait plus ou moins deux décennies, il y a beaucoup de questions, qu'est-ce qu'il y a un moment où la situation est exactement la même chose? Situation mikolo yoza vraiment déplorable. Batu bazola laka motema likolo likolo. Bana ebele babotami na minduki oyo kakaka tata tata. E komi deja na makila donc batu bakima kaliso sute ya kobanga ke boyoka ki babal ezo beta. Ndengo souligne wana il y a longtemps il y a belle lurette ba insécurité eza na katina est batu bakufi ebele soki to bandi ko konté to kokokate ata actuellement ndenge tozo lobaboye
vraiment ezo simba kakate. Alors tozomi tout na na ba makambu ya ya ba insécurité na présence ya armée lokola na tête ya province. Alors makambu wana nyoso donc insécurité eza kaka. Malgré état de siège, Zali, mais il y a toujours les malgré état de siège, on a coquille koloba ezaka. Eza la présence ya état de siège. Awana kisasa tozalaki na période ya COVID-19. Oyo bakangela kabiso balobito bimakate jusqu'à 21h tozonga. Mais mona mboka esko yebike na goma lelo bazaka kana na monde wana ya koloba soki tokoloba ezaka ka confinement to tokoloba eza par rapport à insécurité ya eza na kati na territoire ya Rutshuru nde sali ke batu na goma lelo olekisi 22h ozana problème makasi bakokanga yo tina tongo il faut bayeba uti wapi okendaki wapi alors que ozana kati na mboka na yo moko pourquoi na kati na présence kaka ya état de siège. Awa, il y a, je pense, le début du mois, si je ne me trompe, bana ba jeune, ya Rutshuru, balinga ki basa la marche, ko uta Rutshuru makolo, tina ville, province, ya Goma. Gouverneur Ake, akutani na bango, na société civile, pour na ko kalme bango, ko ye bisa bango, bo sa la marche oyote, parce que ekoki ko kreye pe ke ennemi a profité na marche wana po akomati na goma ba jeune ba tosaki ba yokaki ye parce que bazana besoin ya kimia bazana besoin te ke munguna akota tina goma ba tikalaki ba fandi mais epesi kaka solution te alors tozomi poser pe question état de siège ezo sala nini parce que insécurité eza kaka awa ba utaki ko enregistrer ba situation ya ba kidnapping ba situation ya ba tuerie ya ba vol à main armée ngamoko personnellement na uti ko perdre petit frère nangai a utaki village asilisi azui diplôme a uti jomba na village kuna esika ba nguna bazali aye kotanga université avec espoir ya koloba 5 ans oyo na ye goma na tanga na IEC na silisa na za la pe moto solo atangi asilisi a défendre lelo ba kole ye lelo samedi akoya ba beti masasi na balabala akufi haliki mutu moko na peso historique ezala kindenge nini ba vol mais armé likolo a moto wana na terminus ya goma avant kita ILPGEL ba oba yebi place wana ba komi rappeler na histoire petit frère auti azo somba mega omoni makambo ba jeune ya ba étudiant ndenge zalaka ba moni batumi bale na ba moto na ba minduki bazoluka mutu oyo bazo ya ko boma na boutique ya munene bango balobi te batu oyo ba ye ko boma mutu directement ba gangi miyibi batuwana batournende chez bango babeti bango na ye na motosika somba ezako somba imité bango mibale ye directement sur place ba memaki na hôpital ase akufi batuwana bakimi pe babeti masasi ernini 17h donc batu bazole ka boya kozonga bamba wenze bazozonga boya kozonga banaku bazozonga parce que na goma 17h déjà mutu na mutu azozonga chez ye po yebite il faut kozala déjà na ndako wana na état de siège kaka sikoto mituna état de siège et rapporté nini peut-être ba politique nde ba koyeba mais biso ba civil biso ba mama to perdre bana tozolela bana ba mibali ba ofele ba kobi ebele ba veuve ba komi ebele sikoyo ba expliquer peut-être biso makambo état de siège pour to comprendre impact nango. Je veux dire, depuis le président Adekitaki, état de siège, vraiment, mieux va y m'boka comment pour que profiter vraiment de l'état de siège, on a vraiment dit. Vraiment, tu profiter, ma casse vraiment n'angote. Vraiment, tu profiter, n'ango, ma casse te. Vous menez, vous avez un gouverneur civil qui est gouverneur militaire. Gouverneur civil, Azala qui bien, Azala qui gère ma kambo politiquement.
biso kutu to sepela ka makasi ya koloba ke bacheli biso gouverneur militaire ndenge akomi kuna likolo donc to kozala bien siko to komi to moni situation et s'empirer alors que mutoaza wana yemoko aza soda et pas na biso to beta ki maboko to sepela ki parce que to lobi sika soda azali muyibi ya kokota te munguna kokota te parce que pa ba civil bazalaki ko sala munguna kokai kokota parce que akoloba ah le temps que la police ya makambo tu meto yebi ke soda yena ndenge na philosophie na bango yemo kwa kokita yemo kwa ko sala metoza le lodi na ba 40 voleurs na gomo ba yaka ba beti porte porte e kimi e porte tiki e fungwami e sauter bakoti bokoya ko sutuka nda ku mobi baba mimaki. C'est déplorable. C'est déplorable. Merci beaucoup, ma béni. Bah, il m'a qu'on l'a télévision. Bah, c'est que nous bien abouté, mais tout. Elle est aussi qu'on déplorait. Au petit, bah, exemple, au état de siège, ils ont que ça l'a vraiment et le côté dans la province, il y a Goma, ma béni. Tu peux taper, moi, mon quai, les soldes sur le côté, votre côté en Twitter, sur mon quoi, l'élo, t'as bien mon quoi, l'élo. Parce qu'on a bien lobby, mon quoi, l'élo, nous avons pas de pépé, n'a pas de moka et belé à Goma. Vous avez que vous soyez prêt pour 5 ans, vous avez que vous soyez calico. Et là, vous avez que vous soyez prêt pour 5 ans, vous avez que vous soyez prêt pour 5 ans. Lobby, vous avez parlé du peuple, l'engue batounion sotoyebi na Congo, lobby ezala ki rentré parlementaire. Eza kolobanini, bakenda ki bazala ki na vacances parlementaires. Vacances parlementaires, eza te ke député to sénateur ake kolala. Ake ko pema. Donc, akiti na base na ye, ake ko yeba sur terrain, ko zwali sou ko s'imprégner na ba situation réelle. Oyo peut-être baza ko benga kaye na téléphone, mais alobi te, awa na kita, na ko ma place ango na mona, makambo bazo loba eske solo ton denge nini. Okay. De vacances parlementaires. Oyo ba député, ba sénateur, ba outa ki ko sala. Siko yo tango ba zongi, baye ba outa ki terrain baye na ba résolution baye na ba aperçu général donc baye na situation na maboko siko yo biso ba mama tolobaki ndenge déjà ba moni ndenge déjà ba sali constat ba pesa biso restitution mais restitution yango tozana besoin que toyo kakeza ya kimia déjà ya ko outa na mboka na biso ba oyo ba élu ya territoire ya Rutshuru batu baza ba élu ya Nord Kivu batu baza ba élu ya bisika nyoso wana na province oyo kokoso ezali en soutien tozalaki kaka ba mama utute mais tozalaki en soutien na collectif ya ba mama parce que awa na kisasa toza na collectif ya ba mama ebele ezala batu ya Bukavu ezala batu ya nani ya ya Katanga toza na collectif baya ki pe ko soutenir biso po to comprendre to yebisa ba sénateur na ba député na biso suite na bino ya vacances parlementaires ndenge nini bato ba kotuna ndenge nini bino boyo ko senga suite pendant que hier c'était par rapport au budget oui ya ki tona ce sont budgétaires ce sont budgétaires oui. Budget kobima en fonction de quoi? Oyo biso ba mama tolobaka. Naza mutu nanda kunangai na lingina sala projet. Il faut na sala projet en fonction ya ba besoin o naza nango o na constater. Na moni ba vere nangai zate, na moni ba chemise bana esili, na sali nano état de besoin pour que na yeba ke mbongo yo na kozwa. E ko sunga na décision na ba problème oyo na zana yango siko biso to telemaki koloba budget wana bazo sala est-ce que c'est par rapport ya ko soutenir FARDC parce que to yebi na pesa bino li solo oyo za solo ba soda na biso oyo baza bazo bunda baza na ba munitions te baza na soutien logistique te. Alors, bazo bundate, baza kutu sous embargo. Ba yebisa biso, mboka oyo eza na problème. Embargo wana, eza na place nango, tozo yebate.
va soutenir FARDC. Parce que FARDC a kobunda na monguna ndenge nini. Pour qu'il y ait la paix, on dit toujours balobaka, si tu cherches la paix, prépare la guerre. Guerre ango kobunda nani, nga na yo to kobunda makofi. Soda bunda kanani na munduki. Mais munduki ango faut ezala vide. Il faut étonner, ezala na munitions. À part munitions, ako bunda libomo vide. Il faut ezala na eloko akolia. Donc ezala na assistance, ezala médicale, ezala logistiquement par rapport à sa à la nourriture. Si ko biso tozo tuna, est-ce que budget wana eza en fonction ya makambu wana pour que kimia ezonga na bunagana? De présence na biso place wana ndenge bomona ki lobby tozo loba pour la cause ya cité ya bunagana. Oyo nako décrire après ya koloba eza place nini eza situé wapi, mais la cause de bunagana, est-ce que na budget wana batala ki ndenge ya ko soigner ba réfugiés? Ba réfugiés oyo batiki cité ya bunagana ba kimi ko uta jomba ba kimi ko uta busanza ba kiti na na mboka ya na territoire ya Rutshuru ba tuana bazo vivre na ba école. Les lots ont mis déjà la rentrée scolaire. Donc, les réfugiés qui ont été en classe na Tongo, ba salle de classe, ti cours et sili, ba zongi na ba, na ba salle de classe. Tout le monde a été exposé eba na classe eba oyo ba réfugié. Est-ce que ezalaki na vision wana de balobi que tozo tala budget oyo? Tozo sa la budget oyo en conséquence par rapport ya makambu oyo to ndenge nini. De yango to telema ki wana. Bo utaki koyoka ke ba refugie o bazala ki Uganda, ba kimisa ki bango, 4h di matin ba beti bango ba tumbika de refugie. Ok, ba zonga chebiso ba zongi. Ba msusu ba detourne de kamion ezonga par force na bunagana esika oyo bakima ki lisusu bazongi si bango par force. Est-ce que ba député ba sénateur ba tangi eloko wana nde yango esali ke ba fanda ba budgetiser yango pe na kati na na session na bango ya lobby? Donc présence na biso ezalaki vraiment na objectif ya munene et tant que bango nde ba papa bangonde bazo sunga bazo kamba bangonde bazo protéger bana biso basi na bana eza lokola ndako ngana koloba papa e eloko boye papa lobi nazande na otan budget oyo mama bunda na oyo siko biso toye kosenga na papa lokola gouvernement ba élu na biso dossier eza oyo bunagana bomoni ndenge nini. Bolobini. Madame, venez de profiter directement. Attends, vous prenez déjà Bunagana. Qu'est-ce qui se passe à Bunagana actuellement? Il est connu et créé que Bunagana est toujours sous contrôlé par les rebelles. Il y a 1-23, je ne sais pas, mon amour. Il est connu et créé terreur dans la carte de Bunagana. Il est même placé dans le pays de Bunagana. Parce que vous avez vivre peut-être à Bunagana. Vous avez vu que peut-être à Bunagana. Vous avez vu que vous avez Bunagana. Vous avez vu que vous avez pété. Ah. Bunagana eza cité frontalier entre Biso na Uganda. Même pas Rwanda. Pas Rwanda. Même pas tokutane atate. Mais on a quis Rwanda que azo kota chez biso. Soki otali na carte na biso ya Congo, au pointé place oyo Uganda ezali. Toza kaka na frontière ya Bunagana te, mais soki tokoti na côté ya Busanza, eza na place mosusu pe Chengerero, esika bato bakota kaka Uganda, bakota kate Rwanda. Donc, ce qui est en Rwanda, il y a un côté chez Bisso, il y a un frauduleusement parce que la frontière est un parc national à Virunga. Il y a un parc, donc il y a un parc national à Virunga. Il y a un parc national à Rumangabo. Mais dans Rumangabo, il y a un côté de champ.
ba bilanga ya population. Mais en direct à Kolobake, Bunagana na Rwanda toza na frontière à un toza na ngote. Bunagana eza ka mwa cité. Eza lokola awa tokendaka na Matadi place ya port. Eza frontière ko. C'est ça la ville, la cité de Bunagana. Bunagana eza na na province ya Nord Kivu, na territoire ya Rutshuru. Précision eza na groupement ya Jomba, parce que toza na ba groupement oyo pembeni pembeni oyo eza déjà déstabilisé à part Bunagana. Tozo loba likambo ya Bunagana kaka Bunagana parce que yango nde zo yokana. Mais toye ba ke Monguna azaka kana Bunagana te. Monguna akoti Jomba. Monguna akoti Bweza. Eza ba groupement. Monguna azali susu na kati na ba na Nyiragongo. Monguna aza na Nyiragongo eza Eza aussi parmi cité ba groupement mususu. Donc azu lokola ko déstabiliser lokola 4 places wana na nani na groupement ya toza na groupement ya Jomba oyo ekomi déjà na Kokoso, toza na groupement ya Rugari, toza na groupement ya Gisiza, toza na Grand Busanza. Busanza po eza ya munene, eza mibale, ndo tobenga ka Grand Busanza. Toza na Bweza. Parce que il faut koyeba ke territoire ya Rutshuru eza na deux collectivités. Collectivité ya Bwisha na ya collectivité ya Bwito. Ba oyo nyonso baza na collectivité ya Bwisha. Nde esika wana tolobi banya Bwisha. Eza bato oyo nyonso bafandi place wana. Donc place wana nde na Jomba cité ya Bunagana ezwami. Donc Bunagana eza juste un parti muke. Eza parti muke. Oyo ba profiter ko déstabil ko en fait ba cité yango parce que yango nde ezalaki ya liboso. Esika ba kotaki, esika ba bandelaki. Sikoyo lelo bazo kota sikoyo malembe malembe na pembeni pembeni. Nde yango biso ba mama totelemi po na nini? Parce que toye ko comprendre que dossier oyo ya balkanisation eza lokola ezo botama. Omone lokola zemi e bandaka biso tokoyeba te. Me tokoya komona ke mama aza na zemi po tomoni. Siko tozo mona lokola zemi yango oya balkanisation ezo linga ekola. Na ndenge tomoni ba groupement mususu e bandi kozwama. Nazana mutunanga ya musala na ndaku oyo akendaka kuna auti kozonga mwana nanga moko auti kozonga ayebi singa mama oyebi kuna soko okatisi okomi place mosusu bazo yebi sayo kuna ochanger des identités. C'est pas normal. Yango epesaki biso kanda biso ba mama tolobi lobi bana bakotuna kabiso mama e likambo nini chebiso eza wapi yango tolobi Bunagana ba pesa bato kimia pona Bunagana potomoni ke likambo o ya balkanisation eza lokola zemi oyo ezokola biso sikoto lingi to avorter zemi wana écolaté libakaze comme déjà vers la porte il y a répit donc na ndenge zo kende papa eza mbala liboso te toyoka li solo ya M23 eza mbala liboso te mais biso ndenge toyebeli phare de c tobeta katolo likambo phare de c nga moko na 2023 et na 2013 phare de c aziaka nani M23 akoma kati na Goma wana nazana zemi ya mwana na ngaa mibale nga moko na moni ba soda ya FR ya na FARDC ndenge bazobima bazako koleka shengai na kituku bazokima batiki mboka bango moko bazolo ba teki mboka
Mais tu as la force de faire des choses. Est-ce que papa Félix Tshisekedi ndenge bomona kayembinga ndenge alobaka? Est-ce que y a des gens qui ont été battus? Tous les gens qui ont été comprendre. Te. Mutuloko la M23, soke azaye moko. Est-ce qu'a koki ko fanda bongo autant de jours? Et le kambo kambo na mboka yo debi personne ba lobby par des ceux qui asali offensif na ba M23 ba ki mara mini mini ntila ya ya Uganda bitu subso na Uganda do na coopération ya ya très bien coopération diplomatique ya très bien bonu Uganda azu ko akir ba yirebela M23, cela veut dire que quand vous avez compris, il parle d'une interview aussi, il dit que l'interview n'a pas été prise en bouquin. Oui, il y a un peu de temps, tout le monde a dit que, au moins, voisin, et pas nabiso, maman nabiso à l'obakaboye, tant que vous avez dit que maman a été prise en bouquin, au moins, biso toza musika, ndeko na yo ya liboso, aza voisin. Oyo soki likambo kweli yo mutoko belela mutoko ya ko expliquer pe na tongo aza nani eza voisin Uganda aza voisin na biso normalement akoki kokangela porte bana mboka ya Congo te parce qu'il yende voisin direct na mi rappeler nga moko na 1996-97 na guerre ya Afdel. Ngamoko nazalaka mwana tozalaka na Ishasha. Bangu batu oyo ba yebi Nord Kivu. Na kote ya Ishasha ba yebi toza na frontière direct. Esika ya douane ya munene na Uganda. Tobenga ka custom. Biso moko tokima kuna. Uganda fungola ba porte. Asunga batu kobima. Atia bango pe na asala pe camp de refugie. Na camp de refugie wana baza kobenga kibimbiri matanda. Na Uganda. Bayambo ka ebele bakenda ka Etazini. Par rapport ya nini ya protection ya Uganda. Pona ba Kongolo bayaka. Alobi ba o baza na posibilite ya kokende. Bambo ka mususu bazwa pe chance ya kokende. Ba o balinga ka kozonga lokola babiso. Tozonga mboka na biso. Asala nenge nini? Asala bien. Parce que za voisin. Batuba kukufa te. Et puis, protection wana parce que l'opinion internationale est koki kotuna ye. Nenge nini? Okangeli batu porte. Ata tolo bakaka na Rwanda. Tangu volkan ira gongo ikitaka. Non, c'est la vidéo. Ozo kouraje ma rebeba ki ma rabango pe na Uganda. Te! Nazo loba na fonction ya koloba ke voisin afungoli batu porte ba réfugié il faut ba kende kobata ma parce que awa ezo inda moyen tokota na territoire ya Rutshuru batu bazali kolo likolo bazana pembeni pembeni ya Uganda lokola bazana Chengerero lokola bazana na Jomba lokola bao bazana na Gisiza il faut ba kota Uganda parce que wana nde pene. L'État va quitter le territoire dans le centre de la Rutshuru, moyenne. Non, madame Beni, là, peut-être vous n'avez pas compris que question en aïe. J'avais parlé. Ma rebelle M23, pourquoi vous avez quitté la Uganda? Alors, où y a que le rebelle M23 a quitté la Uganda, ou en a yébité? Wana eza peut-être incompréhension. Oui. Batunde bazo kima na kote ya Uganda. C'est pas le rebelle. Population. Ba rebelle ya M23 baza ba kota na bango deja na Bunagana baza na Bunagana oyo tozolo ba ravitaillement na bango ezo uta Rwanda ezo leka na Uganda okay. Po eya ba signale ngai ke toza deja na présence ya des aérodromes. Ba aérodrome wana ba imboko baza wana. Ba lobi toza na aérodrome na Gisiza na Chanzu. Pardon, ma koube ma lobi? Aérodrome, mm-hmm. Esika ba vu a mike ezo kita. Mm-hmm. Yako uta wapi, ba imboka ba moni, ba lobi ezo uta na Rwanda, o ba yoko yako ravitaye M23. En armée et en aliment. Eza wapi, eza na Chanzu na Gisiza. Est-ce que
Oyo tobeta ki sete ya koloba ke Uganda aza na complicité, eza po na nini? Parce que po ke okota Uganda, na ko uta Bunagana, okokota directement na na esika oyo babengi Gachuri. Donc Bunagana okoti Gachuri Uganda. Pour que mutu ya Rwanda akota shebiso, hein? Il faut azala na nani na frontière oyo ezalaka entre nani Uganda na Rwanda. Chebiso pour que akota clandestinement akoleka parc de Virunga. Mais officiellement pour que akota il faut aller kanano Rwanda Uganda nde aye chebiso. Nde yango to lomba ki to gangi to lobi Uganda. Donc yo pe ozo favoriser koboma biso. Ye voisin malamu akoka ki ko protéger biso. Ndenge nini a permettre que voisin mususu ale kache ye pour que akote la biso. Merci beaucoup madame Béni du solo art vous allons bon matin et belé madame Béni te mettre mon solo mon qui au pas tout c'est son quoi le lo bino ba rwandé wa benga bino ba outu tout si rwandé bon pe bino pe zo ko déployer ma RDC ma casse venir ni nani madame Béni vraiment na ndenge na ye loba ki pe lobby eza somo eza pe makambo ya vraiment donc eza pasi makasi komona ke na Congo tozo tia makambo mususu na ka me makambo ko yeba ko maîtriser mboka na biso tozo tia ngo kate lelo ezala na ba école primaire atanga na yo. Papa vérité totangi na école primaire tozo ko yé ko laba histoire ya ba français ya ba belge ye to yebi mama kambu na bango ko leka bango mais ba histoire na biso mwana mboka ya Congo ya ko yeba peuple tel e fanda kawapi toza kana peuple tel toza na autant de tribus toza na autant ba culture na biso mwana mboka totanga ka yango te. Yango lelo ezoko sala ke bato bakoki ko taxer ke mutu ya muutu ya Congo a existé te. Bazo taxer biso ba Rwanda. Ndango na ebandeli na yebisaki okutu lobi na lobi na yo. Na lobi est-ce que tangu mondele akata nga na yo tozalaka? Tozalaka pete. Eza pasi pe mawa. Donc biso soki totangi totali carte totalaka carte du Congo bien et puis to tunaka awa bato nini bazalaka. Awa batu nini bazalak? Awa batu nini bazalak? Poto yeba mutu oyo, soki ya lobi naza mutu ya tel place, to yeba kaza ndeko na biso. To yeba kaza mutu na biso. Premier tour, eza na periode moko kala, na kanisi na ba 1940, dans les quarantaines. Vague oyo ya koloba kobimisa batu ya Rutshuru, kokimisa bango esala ke batu ya Rutshuru mususu bakenda na Masisi wana lisolo mususu okoya kokuta pe na Masisi toza na ba utu ya Masisi oyo bakima bakenda na Masisi lelo oyo esali ke to telema tolobi eloko wana elingi lisusu etelema mwana mboka pona nini tofanda kimya nape sabino lisolo. Oyo ya kolobake, batu ba kolobake biso, toza Banyarwanda, toza ndenge nini bako confondre biso. Est-ce que oyebi ke na lisolo oyo nazo betela yo, na 1990, dans les années 90, wana Congo, toza na Papa Lumumba, notre héros national, toza na Papa Kasavubu, le président, le premier président de la République démocratique du Congo. Wana tangu baza na ba kokoso, bazo bunda gauche, droite. Est-ce que oyebi keza na Papa Moko, oya sala intérim ya président de la République pendant 72 heures, kombo na ye Midiburo, aza Moutou. Asala intérim wadi. Intérim ya présidence de la République pendant 72 heures. Du Congo. Du Congo.
Est-ce que les solo wana na bana mboka? Est-ce que totanga yango? Ah oui, mais pendant 72 heures. Pendant 72 heures. Est-ce que ce qui est là qui n'a pas tombé le balo bakango ko? Mais awa na bisu est-ce que to lo bakango? Toza na mutu moko famille papa Baizi. Il a été premier ambassadeur du Congo na New York. Premier ambassadeur ya Congo na New York, Baizi. Est-ce que balo bakayango? Moutou. Il y a territoire, il y a Rutshuru. Lelo, toza pe na ba ministre, toza pe na bango, mais ndenge nini? Eyebanite. Pourquoi? Parce que na Congo, tozo tanga bambo ka misusu. Na classe. Ata lelo ba nanangai, ba yeko tu nanga ba masolo ya géographie na histoire, ezala kakaka. Ya ba peyi mususu ya mboka na biso te ya koyeba ke tozalaka na ba tozala ba Jeanne d'Arc na biso oyo tobenga ndoni ya Beatrice oyoka ye est-ce que ngana yo totanga ndoni ya Beatrice totanga te yango ezo sala koko so lelo ya koloba ke mutu babandi kobenga ye lelo Rwanda mais oya koloba Eza koloba teke muutu azakaka na Rwanda. Koza muutu ya Rwanda. Ndenge na sulinyake angolobi. Koza muutu ya Rwanda. Koza muutu ya Congo. Koza muutu na Uganda. Koza muutu na Angola. Na nani na Afrique du Sud. Na ndenge to explika ki lobi. Parce que aza peuple bantu. Aza peuple bantu. Nani peto zalaka batu ya liboso ko okipe. Tangu mundele akati, na village na biso jomba, toza na ba montagne, oyo to place, soki okomi wana balobi na yo awa nde peyi limitrof, koto yo Congo, koto Rwanda. Batu basi kaka bazolo ba defes danzini kilote. Po eza montagne moko eza koto yo montagne mususu awa. Bako yebisa omoni wana, montagne oyo eza Congo, montagne oyo eza Rwanda. Madame Beni, tout ce que ça me dit, quelle est la différence entre Hutu? N'est-ce qu'on différencie Hutu Congo et Hutu Rwanda? Différence on a koki kote a wana. Mutu mu Hutu ya Congo, aza na langue na ye, oyo to bengi ki Hutu. Mutu ya Rwanda. Azana langue na ye oyo to bengi nini Kinyarwanda. C'est très différent même si oyo akoki koloba ezana ba mo oyo tokoki koyokana. Mais ezana ba profondeur ya makambu mususu oyo ba yokana kate. Entre mutu Rwanda na mutu Congo. Langue okoki kokanisa ke bazoloba na ndenge moko. Mais soki ofandi na bango ke yo yebi langue wana. Soki mutu ya busanza aza na ndenge na ye ya koloba kiutu. Très différent na mutu oyo afandi na Rwanda. Très différent. Mais soko yo ki bango yo oyebite o kanisa batu oyo bazolo ba iloko moko. Mais baza na ba différence. Pourquoi? Parce que mutu na mutu aza na ndenge aza na kote na ye. Na kiutu soki mutu ya Bukavu azo solola. Eza na makambo bayoka na kako yoka ke oyo aza ya est mutu Bukavu koloba oyo aza mutu ya est po ba momo ke muke okoya kokota ngo na Kiavu okoya koyoka ngo na kati okoya koyoka ngo na langi ya bashi ya shi ba mushi na kati bayoka naka différence eza wana différence mususu eza na par rapport ya danse na biso toza pe na danse to bengi mudiho ya biso to sala katobina kana na makolo mingi parce que eza koloba bato oyo bazalaka bato ya mabele hein ba cultivateur bato ya makasi na Rwanda baza bato ya kobina na maboko na lenteur baza ba éleveur
baza na ndenge na bango ya kobina différent na ya biso par rapport pe ya couture ya couture traditionnelle toza na différence pe toza na différence pe donc biso toza na mwami o babenga ka chef coutumier na biso papa ndeze mwami ndeze o ya zalaka na e depuis kala donc belge ba kolomba ye kokuta mwami ya zalaka il a été atasoki lelo bato ba koyoka ba kolanda biso oyo ba yebi histoire bien ba koloba na yo mwami ndeze a été parmi ba mwami ba chef coutumier ya liboso ko sala na mondele ko sala na mobutu ko lakisaye est ko lakisaye ba place ya koleka papa mobutu azalaki ko yaka zo kende ka barwindi moto zo lakisaye nzela nani roi mwami ndeze feri pour conclure mama benya za na ye Rwanda te na na ye mukongo congolais quoi. Merci beaucoup, Bayimbo, parce que vous comprenez le cas du tout. Mais ça, je n'ai pas connu Bayimbo, parce que peut-être dans un moment où vous comprenez la interne, comment dire, la bref message que vous avez dit pour le moment béni. Mokola lelo, message nangai, nazo bengana nos peuples congolais, kolongwa na ignorance. Tout ça là, tout, kolongwa na ignorance. Parce que ignorance, il y a lelo. Ekobo ta kokoso na avenir ya bana na biso dans 10 ans dans 15 ans d'avenir soki biso lelo toza na bomoi to luka ndenge nini to comprendre mboka na biso lelo to komi na ba telephone ya ba android oyo koki ko cliquer recherche ya mboka il recherche ya telle place au tourni ba origine et kola kisayo to tanga histoire ya mboka na biso to yeba histoire ya mboka na biso oyo lelo ko mususu na kobetela sete eza par rapport ya ba tribu toza na ba richesse oui na mboka mais richesse ya kozala na 400 ethnies plus de tribus na kati na mboka na biso eza pe richesse oyo il faut to batela to bate la bomoko pour que muninga azwa biso te oyo pe na koki ko révéler na mboka na biso na batu ya mboka na biso mutu na mutu azwa globe na ye na ndako bota la globe et puis o tourner o tala ndenge nini Congo eza le centre du monde eza kaka na Afrique te Congo eza le centre du monde soki nzamba sali ke tozala ba congolais à la centre du monde, nous avons de quoi donner. Voilà pourquoi nous sommes instables aujourd'hui, parce que nous avons plus de grandes choses en nous. O wanande na kosuki sa na eloko mususu ya koloba na kotika te na kokata pete koloba yango tokobunda tokobunda poke bunagana ezwa kimia mboka na biso territoire na biso ya Rutshuru na ba environ na ye ba groupement nyonso ezwa Kimia. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Madame Béni. Peut-être la communauté, peut-être Outou, peut-être à Otaï, un moment où on peut rejoindre peut-être la communauté, la Bini, au Sanganaka, la Réunion, tout ça. Avec vous, on est Mama Béni. Communauté, Nabiso, Toza, Tobengi, Ango, Igisenge, des communautés, Nabiso, na profité, na nous, ko pesa mbote na communauté. Na pesimbote na papa président na biso na pesimbote na société civile ya Rutshuru oyo bazo sala bazo bunda na encourager pe batu na Rutshuru ba lelate ba dénoncer makambo na ndenge zo leka ba banga te parce que toza batu ya mboka tokobunda po na mboka na biso po na terre na biso pour que bo izwa biso bokoki ko contacter biso na 089 16 54 106 pour que bozo biso en direct ou bien bobengi biso toza na numéro WhatsApp donc bokoki kozwa biso facilement. Mais la soirée il a doctrine ko koleka boete. Mais la soirée il y a bato tu ya Goma, ya Bukavu et tout ça va yo peut-être. Bato tu ya Goma, Goma tu nasemaka muko aye. Na mina jua muko bien, bato tu ya Goma, bato tu ya Rutshuru.
batoto ya Bwisha, batoto ya Busanza, Bunagana. Batoto ya Bunagana. Tuko pamoja, mukazane, lakini mutowe inje bale benye biko banabatia mo fujo. Apana kufichika adui, unamusema, unamutoa. Marezo sosyo zilisha kuwa kutuma maimaji ya mabitu yenyiko na pitikana surplus. Juu ya kutusaidia kufanya hii vita pamoja na kutia adui azarani. Atoke inje, juu kimya irudie kwetu. Tunawapenda sana, tuko pamoja, tutapiga vita pamoja. E courage, courage, courage. Merci beaucoup, madame Beni. Merci aussi, papa.